Haleluya. Waabuti wanga tunastahili. Hosana. Waabuti wanga tunastahili. Haleluya. Ndeko soko tali kaseto tina suka na tiende ba oyo ba image tina suka tala mona suko ko mona nde ba lobeli biso ba congolais monde entier na mibali ba congolais na ba mama parapluie ba mama monto pe ba papa oyo ayaka sola ka communauté oyo ayaka kolongola ba anti valeur to zaki nango lobinga na yo po communauté et que nous avons liboso yango na loba ka to za la scottier branché cimenté na IJKBD Amour TV na la joie de vivre TV na Africa TV number 1 officiel makambo ezali so na ba makambo ezali bandeko na mambo ezali makambo ezali ya koloma donc bandeko awa makambo ezali pe kaka ya nene lisolo ya lelo eza pasi pe mawa bandeko na ngai ndeko na biso aza na bana 5 abeleli alobi mama Ejika souffrance eleki mama Ejika ozali la seule mama oyo alobaka makambo biso tozalaka nango besoin ya ndaka mabala yango tobenga tozalaka na besoin toyoka yo nalingaka te mokolo moko olekisa video abi biloko oyo yango moni mibali bakombataka parce que biloko oyo olobaka yango bango basalaka lokola baza na besoin pena ya kochanger te bazokombattre yo mais kolemba te mama yo baka kolemba te balike mpe botyaka te basenga bino kutu mbongo wana kutu bokopesa kutu te balike botyaka te partage mpe bopartage ate kote apene toyokana partage bopartagera te balike botyaka te bacœur botyaka te bosungaka nga mpe ndeko mama ekoloba mama Ejika pesanga conseil nasala nini naza na 5 bana nalingi bana nga bakola na papa bango mais na supporter trop na photo ndeko avani na ville ya Lyon na France alobi awa na Lyon nyonso muta kobunga ata lisolo kobeta otangi no kombo te mais muta kobunga nga na mobali na nga za mama Ejika bebe na souffrir mobali na nga nano abima na combien de filles na Lyon otoza nazaka su na respect loko eza ndako social na kokende wapi nazalaka na respect lisusu te aussi omona tellement makambo eleki mabe ntango mpe nazalaki nano jeune makasi na libala tellement makambo bambanda bazobenga yo baza kofinga yo makambo wana sikoyo yo ntango koreplike kaka moto balobi yo ndo oza jalouse yo ndo oza moto azuwa abi makambo ekomi kobalukela nga donc ata likambo nyonso donc mobali na nga asalaka tout makambo nyonso ezonga na faveur na ye alobi nayebi ndenge asalaka te je ne peux pas t'expliquer mais nazoyebi so Lyon mobimba eza na bato bacomprendre nga sikoyo bato bayinaka nga na Lyon mabe ndenge olobaka mobali na nga komona samba olonga mama Ejika yo kosamba na ye munoko makasi abina ye kotonga papa bana te mais bamakambo fo tobimisaka yango tellement nazomona basi mi bazoleka epano kaka basala badepression mama Ejika nga na mela kisi ya bato ya badepression mbala combien ti ndenge nazobetelo ezoyokanga na kata ndako mobali na nga asala tu asarrangeant asarrangea lingala francais mokina asarrangea que bato bayokelaka ye mais nzambe aza makasi bato siko bakomi komona ate ye aza mabe ntango basi mosusu azokende okotaka bamabala bana 5 wana tosala 8 ans na 8 ans wana banda bomwana na nga na 8 ans wana mpo nga na bandi kobota na ye na age ya 20 sikoyo naza na ba 29 ans donc aza na 30 ba 31 na wiwi ndenge explika alobi nayebi so nayoka kaka vi na nga soni nazokola nazoyoka bavi na nga basoni
nga na lion oyo nakoma otombola mutu un peu sikoyo na baeglise kaka ntango baeglise vraiment evandi na lion nde na baeglise kuna nake kozwa consolation soki te mbele nga nakufa yebake bapoto yango biso toyaka bapoto o tanti na bengisi tata yango mpe alongwa na ye lion otikala yo moko tata te mama te biso oza bana tokoli na bafoyer mama ejika na kati ya ndako libala ndenge na yekoli komela diamba bandeko boyoka na likambo na kati ya ndako amoni consolation te nde ezalaka koswana bakamarade apesa ye diamba sakomi mama bana mpo asécurize motu na ye eye komene mpe na mwa dépression atika na ye na kati ya libala nde ngai mama ejika mibe na mela masanga na ye komela masanga na ndako ya libala mobali asambwisanga donc azalaki mokolo na ngai 10 ans ntango tokutani azalaki na 30 ans mais ti lelo oyo ngai nakomi na trinquete ke ye azokende na 50 atiki nanu te aza deja na ba 50 atiki nanu te souffrance abandaka kobundisa ngai na mbongo ya bana kozwa bakarte ya bana magika kozwa mbongo ya bana kobeta ngai mbila pese ba 500 mètres bala combien mais nga lokwa nazalaki bomwana nazobenga ye kaka nabengaki kaka ya edi nakobenga kaka ya edi aya tobokola bana na banda okoka bana nga moko te mpo na banda kolandisa bana mama jika koto nyonso bayebi nga na otambola kolandisa bana nzoka nde ya bana ozwanga zoba moko boye lokwa nazalaki na papa te nazali na mama te nani akolobela nga na poto abana ozwanga doke lokola embusu moko boye mama ejika nakomaki na suka oyo kaka suka doke nakomaki doke mutu moko na kompote to naobota mwana nga ya 5e na ngai nakufa médecin nanga kobota su te tension ekita makile esila donc nabima par la grâce de Dieu mpo na ye efaki nakufa ta atikaka konyokola bana nazwaka mbongo na bango asaka n'importe quoi mama ejika akofinga baingire akofinga nga salfi akofinga nga salfi surtout soki mbila tie na 500 mètres azobenga nga na mwasi mosusu apesi basi wana telefone bafinga ngai nga nazala traumatisé soki bazotanga basi oyo baza bavictime nga ata mobali soki abimi acontredire yo nga na kobima na koloba naza victime azobenga basi na ye bazalaki plus âgé que moi bafinga ngai bazofinga nga mpe biloko moko oyo ya ndako oyo mpenza ozomona ke baerreur mosusu ta mosusu ntango wana azalaki na ba20 quelque nazosala azofinga nga baerreur wana ye azalaki yaya soki amonaki erreur ole aede ngai mama ejika nakomaki na na mobali alingaka asimbisanga makila moko mosusu olinga omona kaka ta mosusu boyo kaka fimo bo abomaka mobali abomi na bana tiki bango bajara mobali oyo ngai ya edi na vivre na ye torture mais gloire soit rendue à Dieu moko mosusu na olela kaka na nzela na mwana nga oyo ya 5e wana nabimi na hôpital nasala batension nasala nazolela na mwana na hiver mwasi moko atelema ezalaka nani mwasi ya pasteur basi pasteur ya mitema malamu bapasteur yango mpe église kaka ya ba 4 personnes bazokende église ankunaki okuta alobi na ngai na bandi koexplike situation mama wana alobi na papa tokei yo ozala depose ngai nazwa voiture alobi na ngai nakota toke tozwa bana tokoma kuna akuta bana nanga nyonso bavanda na salon babebisa kutu biloko balia bapotopoto tozwi ta ya kosukola bana na mama wana nde tokei église bangbang nde place ngai nakenda kozwa kimia na explika bamama wana balobi na nga vana nanu calme wana nautaki na nzela ya polisi kokima kobenga polisi mobali azwi na mbongo nyonso ya bana doki mokolo me azokolaka naki voye na ye ti lelo mais soki omoni bo un homme bien qui s'exprime bien alataka mpenza lokola un président moko boye mais naza malheureuse apusaka voiture ya kitoko asalaka natikala kozwa 1 franc na ye te nayebi te ene ya nini azalaki nango vis-à-vis na nga natikala kozwa 1 franc ya mobali wana te soki kaka location eleki akosala tuna pesa ya location wana katikati oyo etikali nga na bana
soki neti ezalaki 1000 euros akozwa 500 mama ejika nakoli kaka na buzoba wana nakoki kotindela famille na nga mbongo te naza mpe na famille ya bato ya mbongo te bien sûr nayaki mwana moke neti ba 16 ans ba 15 ans ba 16 ans ba 15 ans pe mais mama na nga mpona tindela $100 ezalaka likambo kotala babasket ya bana nini donc dépression esala ngai okomona ndako sali te mama ejika ndako sali te nazala na force te okomona kobenga nga aloki zengi yozosakana nga yozosaka okokufa na maboko na nga babiloko ya bongo mama paster wana asovanga azaka lokola yo mama ejika abandi kolinga te makambo wana ote otosambela boye te alobi tia ye nanu libanda totala nanu tobondela na nzambe oyo akokozala demo oyo akozala mpe bato famille batindi ye mpo baboma yo bana mama botala badepression mosusu oyo basi baza nango te bokoleka te bokokanga nga monoko te bosala nyonso nga na koloba kaka bamama mpe bakolanda nga ka partout na kokoche ka bamama na kokoche mpe ka bapapa bapapa oyo balingi nga bazali bazobetela maboko bamama ejika beto asima na yo nga na chargea mpo na yo bakouple na bango ekoma kitoko bakoma kovanda bapapa oyo ya kaida nde baboyaka bapapa oyo ya bakaida yango nga na okende luka bapapa wana ya bakaida nayebi bakote bazalaka na mboka na nga na okende kopesa bango micro bameka na koloba pourquoi batambolaka lolenge ya bongo natuna mpe bamama parce que ce n'est pas possible et puis makambo wana ezosalama kaka wapi na bamboka na biso bana mama eza pasi bana mama ezali pasi eza esengo ata moke te même bapays ya monde entier botala na suka namoni na filmele bino loko moko so na kozwa yango awa na filme yango bomona na France bakanal ya minele bazolobela fidélité ya mibali ya bakongolais bazoloba mibali ya kongolais basala na basi ya mort te baviolaka basi bazoloba mibali ya bakongolais bazwaka ba deuxième bureau bamari aventurier bazoloba ngo na monde entier il faut lelo na tiango awa bomona na kozwa bilili wana ndambo na tiango so na okozwa ngo malamu YouTube palinga osala basansire belebele mpona ka bino bana eza pasi mpona nini colonisation ya boye mpona nini komaltraite basere na yo moko mpona nini yo maltraite sere oyo ya yo moko maltraitance ya bongo ewuti wapi motema mabe ya bongo ewutaka wapi nga natunaka na monoko ka basi mabe bongo monde entier ekende koyoba mpona nini monde entier kutu bazoyoba basi ya bakongolaise baebusu baebubu epuis baza basi moko balingaka mibali ya mboka mosusu te kaka basatanisme na bango wana balingaka kaka basataniste kutu ya bango balingaka kaka mibali na bango wana oyo banyokolaka bango mais tala mobali ya congolais en lui azala bongo te mpo soki mobali ya congolais alingi mundele abanda na okotorsione makolo aosukola no mundele makolo azosukola lipeka nyonso akosukola ye na besele na ye akosukola akonika ndako abanda otambola na mwana ndoke ekatisa mwana suki mais alinga kaka congolaise soki alingi mpe ata camerounaise tala ndenge akorespecte moi sitanga alobaka français wana mabe moi j'ai dit que tu sais moi je suis camerounaise nous les Cameroun en Cameroun on mange des bobolo on mange des ndole wana azorespecte mwasi ya camerounaise ye moko takolakisa camerounaise ne balambaka pondo ya mboka na bango po balambela akolakisa camerounaise semoule o modèle ya lingaka abando lamba bambinzo kuna bangainga na mosaka abando lamba kuna bamboto kuna abando lamba basombo kuna ye moko na cuisine mais abala kaka basio bango bayina mwasi ya mboka na ye ndenga ko maltraiter ye ndenga ko mema ye likolo ba mama bolamuka ndende ko na biso bandi ko ba mama ejika na komi siko ba 31 ans na koka lisusu te nazoluka kaka ndenge nini bokoyi koyedenga mwasi nini aza forte oyo azwa solution na problème ya mobali ya ndenge wana
asunganga pona komi la terminus na ya suka ba mindele tellement na umela na Lyon police ya Lyon mama moko azaka kala kuna na policier na biso commandant na biso kuna ayeba ba problème na biso nyonso azali chef nini o babaka nini chef du quartier aza chef du quartier to police du quartier ayeba makambo na bango avandisi ye ayebisi alobi abenge na kombo na yabi Nina tu veux mourir et laisser tes enfants hein? Pourquoi ozolinga okufa abi tu peux pas abi tu es encore jeune tu peux pas trouver un autre mari alobi ngai nazo kola retraite nazo zwa retraite mais Nina soko tikali kaka un jour na koyoka ke okufa mais malheur kaka parce que na bana bazaki toko abi mondela vandisinga mamashika abi nanga il est temps au sala choix parce que depuis nga na kota na mboko depuis nga naza chef du quartier na bino ti lelo Nina yo ezalaka kaka police donc na komana ba camarade ya ba policier soki mobali no azongi te okumaka santé kitoko soki aza libanda moins 2 mois okumaka santé kitoko mais ntango yo moko oza na force osenga divorce te biso tokosengela yo te ayebisinga kuna ke nomona bathérapeute ye mutatindanga kuna nakoma kolanda psychologue akoma olandelanga nde mutu nange komoyoka siko bien Mas mwasi ya papa pasteur abanda kolinga te mais pasteur abanda osunganga te omona kofandisanga kaka koboma libala te tozobondela pasteur pe muta umisinga na ba blocage oyo mais mwasi na abanda kolinga te mais papa pasteur kaka kanga motema ngana esi yo mibali ya ba congolais ata papa oya yo akuzongso na libala bongo po baza ndenge wana bango eza nature na bango sikwa koyebiso boma libala ndenge ni ye moko pasalaka makambo wana yo yebi o avangaka ma pasteur wone ezalaka basambla bayaka na église sikwa kolinga moninga ne pesa lokola ya longwa te yango moni basi mingi babebi na église likambo oyo ozomona pasi likambo oyo ezoswa yo oyo ezobebisa motema na yo bafamille bazotinda okende ka libala wana mpo bango baza aposani baya na posata mosusu ya ba $100 $200 otindelaka bango baza na besoin bone neti bafamille ya bato na Kinshasa nde ezalaki mwana abali mutambongo ata mutambongo wana asomba mbwa alalisaka mwana wana na mbwa bapara na ye lokola basomela bango lopango bakolingi alongwa te eza bamentalité oyebi eloko ezoboma congolais eza mentalité na biso bacongolais yango moni na bamboka ebele babenganaka biso ata Congo Brazzaville oyo ebenganaka bacongolais ya RDC ata na Cameroun balingaka biso te na Côte d'Ivoire balingaka biso te partout balingaka biso te mpo na nini comportement na biso okomona mwasi ya congolaise soki azosala ata kindumba mpo azwa mbongo na ye moko mwasi ya congolaise ya Brazzaville so azosala kindumba mpo azwa mbongo na ye moko congolaise ya mboka na biso napesika exemple ya terre à terre akozwa mobali ya congolais atie na ndako jigolo alesaka ye amelisaka ye eza mpe bacomportement na biso mais Brazzavilloise akozwa mundele po akende liboso aboyi na ye po abika azosala ne vie ya libanda alingi na ye mokolo akobala mpe abali mobali ya sérieux mais biso mpe bafille ya bacongolaise toza mpe sérieuse to départ tolingaka mobali ya sérieux te na sens ni yo moko ozomona ti ozokoma na 5e bana ozomimona yo moko maltraitance wana ozwa kobutela biso oui mais yo moko ozomona est-ce que olingi ovanda na maltraitance wana ti bamindele ti bapolisier bazokamwa yo bamoni yo na moto aliboma batindi yo epa psychologue ekendaka bongo mama bato nyonso bapesaka masolo ekendaka bongo fo na booste mwa moke il faut mpenza na baloba mbandi ekota mpenza na motema mpo osentir biso tolingaka na biso bongo tovivraka bongo eloko eboma congolais au partout balingaka biso te eza kaka mentalité ya congolais ezali lokola mentalité moko nayebaka te soki bana israelo bakendaka bowumbu ezalaka bacongolais congolais alingi bowumbu congolais amesana na souffrance congolais amesana président yaka nini okolaka ye président akopesa lipa na nguba nayebi te so congolais olinga ye congolais alingaka neti président moko yo so mona président congolais abeli ase soigner na Congo te soki babeli maladi bake na Europe
donc mundela mona bango zoba kutabitala abeli mais na mboka na ye ata médecin moko taza compétent ya ko soigner ye donc ye moko mama ye mo abongisaka te ye moko eloko mususu abongisaka te mais akokende ko se faire soigner na poto ata ba mobutu bakoma bazala ko se faire soigner na poto na bata moko nde bo akoma ko se soigner na Guadeloupe comment déjà reta basi balesaka e poison. À qui la faute? Parce que ça mentalité pas ba mibali na biso ko bongisaka jamais ndako na ye soki okomi mwasi na ndako okomi embusu soki oza mwasi na libanda oui akozwa mbongo akopesa yo akosala yo amour bien akolela yo ba ankoro mais mwasi na ye ya ndako bango basupportaka te on dirait baza na ba femme de nuit na o balingaka te ke bazala en couple baza mokie ebala bakongolo bavandaka en couple. Donc et puis baza na problème moko faut accepter bango comme ça biso pe bande kwa basi toi lakisa bango ke toi accepter bino comme ça et ça même coutume te bakoko na biso bazalaka bongo te et ça même coutume te bango bakomisa yango coutume biso to mona bakoko na biso so bazalaka na basi ebele mwasi ya liboso bakopesa respect makasi mwasi na mwasi wa kobanda ko impolitesse yende muta kolongwa mais mibali na biso ya lelo baza trop dangereux eza même coutume te soumission na bango balingaka azoni yo kolo yo zalaka soumise azozwaka mibasi yo zalaka soumise donc yo zasu na motema te soko lingi mobali ya kongole longola motema no bwaka azofinga yo zala soumise pona bango soumission yango wana ezala tangi classe te bazala bango ndenge moko ponde kwa sazo bazolo baba français bele ezazolo baba français bele bango ba ndenge moko bazana bango ba changeaka te oko changer ye wapi oko changer ye wapi ba changeaka na bango te yango nde likambo bango ba changeaka te a changer le na nini ndeko na biso na bana 5 akomi na point siko turo mbila penda kaboli bango oyo nani ya ABC chef du quartier chef ten wana du quartier ABC abi moyen te alobi nina luka solution je pense que ndenga yepa na biso boazo ko kapé ko luka solution ngote ko kende ya edi pona ye eza et puis pe edi so akebo tu na ngani soki ka bakabwani bo soka ozonga na ndako ou soit atikaka moi c'est toujours na zemi poso ba pesi 500 mètres et dia sala 4 mois libanda te 3 mois na paki na okota mbamoko libala doka zaka na bato ale yesu kwa kumoyo kazua yesu kwa kumba yo to bengana kinga yango na kendeke pa mwasi wana ale nina kozwa bilamba na o yaka na bilamba na yo po kabula libala wana bavandi do asa yeba ye stratégie betaka ye bande konga kuna interpréter na kuma ko lobapenda histoire vraie interprétée par IJK Amour TV IJK bébé Amour TV mais batu balingaka même pas na interpréter batu bazoya na masolo na bangonga na loba te mena ko loba bokanga mnote bokainga maboko te bokainga mnoko te ngaso ba ye na ngona kubeta ezaka pona ulata ba papa manto ya lokumu bolongo na ba petit valeur okonyoko ya mwasi pona nini okovana na mwasi na calcul papa eloko mpe ezoboma bandeko ya so mibali kozala fainéant eloko ezoboma bandeko ya so mibali balingi bavivre na bafrai ya basi balingi bavivre na bafrai ya bana ozokata soni te mwana banofuta yo mwana mbongo yo ke mosala bafuti yo mbongo na yo ye pe mwasi ake mosala bafuti bana mwa mbongo na bango miki encouragement mwana banokopesa mbongo wana papa epe ozwi mpe mbongo noke nango pa mwasi mosusu ape na mwana ne ya mobali mosusu ale oke mpe kobebisa mbongo bana oyebi yango moyen boprogresse eza te parce que bozotambola na malédiction papa baloba na bino ndenge nini bandeko na biso ya basi eza foti na biso moko atanga mo mpe na mitie na kati eza foti na biso tolingi babiloko moko oyo eza impossible pa ya na bamboka mosusu bafille ya bamboka mosusu ya baafricaine batelema bakoba koluka plus mbongo bakoba koluka plus bacommerce na bango bakoba koluka plus base focaliser na koluka mbongo ke na makambo ya mibali
biso tolinga likambo ya mobali okomona moninga koko vanda na telefone azokoso kaka nga mobali nanga suma nga saki ya Gucci bapesaka eloko te akoma kovivre nde na bavantare na bakokosaka bato oyebi mobali nanga ya edi apesaki nga 500 ya edi donc ali bapesaka eloko te aza kose soulager ya kobombardaka bato na matoi makambo ya lokuta okomona babimi mpe na mobali voiture ya ye po boyi te koza mpe voiture na yo mais bakobima na mpo ya yo mpe eza ya ye soki apesaka soki akontroliaka na mbongo bakobima mpe babimi mpe na mobali boye bake fete ye moto asombeli mobali wana bilamba boyokaki lisolo mwasi wana elaki biso avant mobali akende fete ye fo asombela mobali wana bilamba mais mobali wana asalaka soki te bakomona ye en couple te mobali asa yebake mwasi alingaka mona en couple mibali na biso baza trop malin boyebaka baza barenard les corbeaux et les renards bayebi eloko nini yolinga so yebi kolingaka ye po azalaka molai mbinga esili yo sikoyo ntango yolingaka komontre ye ke ye moto aza molai mbinga aza te bango sikoyo bazwaka motu makasi andobetoka na eloko wana mpo bango bayelaka biso système ya sans pitié mais ti lelo bamama bayelaka baoka na esprit ya akochange nakobondela nzambe te mama te aza motu po ani ya kobondela mpo na yo te toboyi te tobondela mpo na bo me po ani ya kobondela mpo na yo te aza motu heure moko zongisa ye na place na ye dès le début lobaki ngai na boye tokomarche na biso te soki alingi na ye te akivuna nde aluki ne mwasi na ye ya embusu oyo ya kokende omonela bake na embusu na ye yo vandi na yo mama bandeko na biso asouffrir pendant soki baane combien sikoyo aza na bana 5 atindeli nga foto abebi te bana ngo 5 tozobutana mpo tomona mabumu eza nango te mwana mwasi kitoko mazomona elongi akoli na souffrance ekomi na ntango mama ose déchaîné soki eza spirituel mama balonga spirituel kaka na prière oyo bambongo baloba balongaka makaku na mpela makaku balongaka eka na bitabe na banane oyo etela oyo eza mur makaku alingaka banane ata akimi soki otyeli eka ntela boye aye ntango ozwa akoya kozwa yo okangi makaku sino na nzete okokanga ye te mpo lisano ya nzete totikela makaku mpo makaku nde ayebi lisano ya nzete sikoyo mobali ayebi lisano ya libala mibali na biso bakongolais bayebi lisano nde na kobeta terrain na nzoto ya mwana mwasi ya congolaise ayebi de quoi nous sommes des bêtes ayebi de quoi nous sommes des naïves bayebi ndenge biso tolingaka tolakisa baninga na biso ke baninga ngasi na bali bayebi ke biso tolingaka ko sans libala tokokoka te bayebi ke bazola libala bakraka basi ya mapuya bayebi toyebani mpe monde entier siko basani bayebi ke basi moko bembusu bataba be bayebi kasi fo tosomba bango na mbongo ti ntango bayebi oza bongo ntango renard ayebi ke corbeau ani mongongo mabe mais ayebi ke corbeau alingaka bakumisa ye akotika fromage. Et bonjour, messieurs du corbeau, et que vous êtes beau. Bonjour, messieurs du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Ça monture sur votre plumage et ça rapporte à votre ramage. Vous êtes les Félix et tout le bois. Donc à ça ça y est corbeau ayo qui est sengweleki a fungoli babé a fungoli large bec naé. Il fait tomber sa proie. Et bon, quand on renard a zoa qui a fromage, alors akatina mouki, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui le coûte. Cette leçon vaut bien un fromage, bien sûr. Apprenez que tout flatteur vit au dépend de celui qui le coûte. Lokola biso to yoka bango, yango wana. Flatter nyonso vivra na litoi moto apesi litoi soko pesi litoi soko tiki laisser aller obandidi ayo moko papa mbonga bana yango oyo tosala nini oui olakisa mobali oyo yo yebi osala makabo ozolakisa papa mbonga bana yango oyo 400 oyo mais 400 yango ozolakisa le papa kendo tika ngai 400 yango ozolakisa ndenge ozotia na banki po eke na compte épargne bloqué
400 na bango yango eke na bloqué po longolaka makambo nyonso kende sango na bloqué eke na compte bloqué obi te omoni bafuta ya bango 400 mais nga nalongolaka mbongo ndambo nde biso totiaka mbongo ya kolia mpona biloko na bango ya kolia nalongoli 200 yango na compte épargne mpona bauniversité na bango mpo bovanda bien olakisi ye bovanda bien yo opesa mbongo ya bana na sens ni yakomi mwana ata na leta baokanga ye yakomi mwana mpo opesaki mbongo ya bana ebona apesaki mutu makasi eza yo moko ti eza yo moko mama sikoyo olingi toloba noni olingi toloba nini bandeko ojwa mayele te bandeko bozape te na suka na kolakisa bino kasete moko boye bokotala yango très bien bokomona yango ke ndenge batiela bakongole ya RDC balobi mibali momba balingi kaka bakobina balingi kaka basape balingi kaka makambo ezanga te donc bazodevalorize déjà peuple na biso yango moni babetaka biso basible baye kobotola biso mboka mpo bayebi déjà lolenge toza na mboko boya na mibali te ezaka toujours passe bayebi ke mibali na biso baza na bango bataloyenge bana bango bata bakwiti bana bango bata bagrand saper bana bango bato balela bilamba babi bakendaka basala bango bato ya oleole ebongo biso tokobika te lobi mboka wana badescendance na biso boya kokoma baesclave gloire soit rendue à Dieu atelemisi ata bakombata gloire soit rendue à Dieu atelemisi ata bakombata mais tala ndenge tofinga bango tala ndenge baoyo bamelaka balinga bambiasi bafingaka bango bakombataka bango tala ndenge basalaka bango mboka wana nayebi te bandeko so totali na biso mibali to wana mentalité moko ya mabe na mboka wana soko olingi baka mentalité mabe talaka na YouTube kende na YouTube bakamerounais ya banani baza na bango baosala makambo na bango mais okomona motema mabe oza na YouTube kota bakongole okobima balingi moto abimisa motu te soko oza na nzambe te na YouTube bakongole okufa wangam na yosa bino bazoya koatake bato ti na bandako ndaobelela bino makambo eza vrai basalaka bareunion ya sese kobengana na batelefone ya sese baluka ndeni bakokweyisa baninga eloko moko pete kaka mpona balike oyo na bageme oyo kaka soki bamoni oza na bana membre donk baza bato moko me na bakote mosusu yango ozomona soki otali bakongoli oyo mosusu bakima biso neti baledi sonia bakende na bango kota bato mosusu basalaka ba 45 000 bango nyonso to ande basalaka ba 45 000 ekoma lokumu me baledi sonia betaka masolo coach congolaise akima biso bomonaka neti asalaka ba 50 000 vues ebongo so okepa baivoirienne baivoirienne bazosala do motema mabe te bazosala ba 90 ba 100 000 vues mpona bango ekoma eloko pamba biso toprogresaka te ka likolo osali mwa 15 000 vues ale bato nyonso bakomi na se osali mwa 2 000 vues kaka bon 15 000 kutu te 2 000 vues kaka yango baobundana 5 000 vues so bamoni oyo bandi kokoma kaka na ba 5 000 ongata oyo na bandaki nazali na ba 30 000 vues nayebaki na oyo basysteme na bango te ya keto bato mobimba tozobazeka na keto mobali olingi mwasi kaka na keto mwasi olingi mobali kaka na keto bandeko tochange baide ndeko nanga mwasi telema baoyo mpe baza na expérience na bakoexplike yo basi bakoma koluka mbongo basi bakoma koluka baseparnuire basi bakoma koluka bavie mosusu libala kaka te moto ezali voire membe libala eza trop importante na lola ekozala nango te kaka mobali akongole ka moto existaka te na monde oyo bamisu mpe babala mindele bavanda bamisu mpe babala mpe ka bakamerounais wana mpe barespecta bango mibali mpe bakongole ya malamu mpe bazali so mpe baza te bekolo mosu ezali toyaki poto mpona nini po tovanda na kongo te tokovanda te ka likoya mibali moo balingi na bango kochange te e banani bakofere bango bachange eza biso tanto banani bakoluka révolution eza biso banani bakoluka indépendance mpo tozwa indépendance eza biso bato bateyaka na baeglise banani bapasteur bakaka mibali bango mpe basalaka banko ndeni pasteur opesa o conseil ya malamu so ma pasteur azokotela oseke azomona danger
ye moko pe avandaka na pasteur bongo biso mo mutu toambrasa bango bongo tokomisa yango malamu bazaka ya mibali nde kaka nasali oyo boye ngai naye kotraduire na nga naye kaka kointerprete mai ta nde bakofinga ta nde bakoyina balingaka kochange te tala na ovi mobali yo vanda ofutaka ndako te olalaka do yo na mwana moke kutu azwaka location azocontrole na ndako na baélectricité yo tata mobimbo ofutaka ndako te ofutaka courant te okoya mpo yo kolamba semono na cuisine ozomona yango normal ozoba mpe mpo na poto mpo baofute bana yango ani kosakana nga asakana oyo moto apekisi osala cv okende kokotisa to osala formation osala mosala bazobenga bato ya kobenga atako totanga to tosala ta nettoyage ozwaka ya yo 1500 1400 papa boni yo moko olingo frene vie na yo nde olingo olatisa yango na miso ya bato abombi bana ne 9 mois aboti wi mais bana na bazofuta bango na gouvernement mbongo na bango mpo bakendaka classe bazoencourage bango mpo bazala avenir alobi mpo bayebika université na bamboka mosusu epea yango bafutaka bango mwa moke mpo baliaka mpe ndambo bobombaka libanda yo olingo okomisa yango ya yo olingo okomisa yango affaire d'état bazofuta bana baofuta yo te yango wana habitude bango na héritage botikaka eloko te mpo boyaka bakosuka kwambaka moto ana matoi po ayokaka matoi elekaka motu te ojwa mayele te yo ezwa mayele ojwa mayele te change baide ndeko change baide okobana onyokwama ti wapi okokufa otiki bana no wana 5 ye aza nde azomona bango baligablo na ya kobokola bango bien te bandeko bozala na me kotiela bino kasete wana botala yango bandeko bokoma te bosunga ndeko na biso bozela bakasete wana bafingi mibali na biso na biso bacongolaise ndenge tozovivre vi na biso amoureuse ya mosali te vi na biso amoureuse ya vraiment ya mbilinga bandeko tomeka kochange nayaka kotuka bino te me nayaka nde mpo na kolatisa bino bamanto kolatisa bino baparapluie bamama bofungola misu bamama libala ezali important mais eza trop important te eza mieux te soki eza malamu wi libala eza eloko ya kitoko so eza kitoko mais wana eza nango libala te na ndimi mpe te ndeko ya biso yebisi biso te so babala ye na ndimi mpe babala ye te azobota kaka ofele ade mpe mwasi ya libala te siko mpona koboma libala azobanga baokenda mo mpe na divorce te ane mwasi ya libala te babala ye te mpo sokaki mwasi ya libala nga banda mama ejika bebe nalata bagi nalata boye mpo na nini moto azoyuzu yo ozotala. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Est aussi tristement réputé comme étant un des pays les plus dangereux pour la femme. Pour lancer une action en justice, la femme mariée doit avoir l'autorisation de son époux. Et en cas du décès de son mari, elle doit suivre un ensemble de rites et de dures épreuves. Il arrive parfois dans certains coins reculés du pays que la jeune veuve soit mariée à l'un de ses beaux-frères dans le cadre de la continuité du mariage déjà contracté. De même, si la femme décède, certaines tribus attribuent une des sœurs de la défunte au veuf. Très peu actives politiquement, certaines femmes du Congo sont très marginalisées. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Avant de poursuivre cette vidéo, voici la question. Politiquement, certaines femmes du Congo sont très marginalisées. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Balobito linga danse somo. Ce qui forme un patrimoine humain et culturel unique au monde. Incontournable au Congo, la danse fait partie de la culture de la population. Très élégante, quitte à dépenser des sommes d'argent très importantes. Au Kinshasa, on trouve de nos jours plusieurs sapeurs habillés en vêtements colorés, costumes, cravates et portant des lunettes de soleil, même la nuit. Même la nuit, selon les sapologues, le premier commandement de la sape est « Tu saperas sur terre avec les humains et au ciel avec ton Dieu créateur ». Le mouvement a pris une ampleur telle que des femmes congolaises deviennent aussi sapeuses. Il existe aujourd'hui une religion dénommée Kitendi, fondée par un Quinois appelé Stervos Nierkos, qui s'est autoproclamé pape de la sape. Devant sa tombe, tous les sapeurs du Congo viennent se recueillir chaque 10 février. Le spectacle est d'ailleurs grandiose. Le style vestimentaire traditionnel n'est pas pour autant... ou encore le soukous sont des styles de musique qui ont été si populaires qu'ils se sont propagés au-delà des frontières du pays. Les adeptes de la musique sont autant fanatiques que les supporters des clubs de football européens et parfois aussi violents. En effet, il arrive que des combats éclatent lors de concerts entre les fans rivaux. La musique a pratiqué la danse du Ndobolo jusqu'aux années 2000.
Siko yanga nini babele libino monde entier. Siko yanga nini ba papa ba congolais. Bolingande na bomba vérité. Tenga na kona loba vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Balbi bo nyoko la kabasi na bino. Bo viola kabasi na bino. Bo basi na bino ba kuma be mbusu. Bo ko ko zwata ndeko moko akufi bo zo imposer bango ba mariage ne toka ki témoignage ya lobi abala leki ya mobali na ye. Basi ba congolais baza na valeur te. Atane ba komi na politique bazo luka ba tenir tête ba kota politique. Maintenant nous basi ya congolais bazo na bango indépendance te. Baza ko lela abi boza bazoma infidèle ngam na lobi te. Bozo binisa basi ba deuxième femme bozo taper ezo déshonorer moi si tant yo veler moi si ozo ba pe deuxième femme soumission. Mbongo pe balonga te bolingi ba sap bolingi milangwa bolingi ko bina bokuma ba fanatique. Yango lokola ba comprendre bino yango ba botola bino mboka yanga nini nga nazolo bande ba obazana matoi ba yoka likambo na moto te abokoleka te bonzambe nde vérité na kati ya bonzambe bo changer nde siko bo mema mindele wana likolo ti nde boyaka komema ngabo boni ko faire taire batu baloba tata likambo ezomonana na miso ya batu bakangaka munoko baloba te nga nasala émission te naloba te mpo bochange bapapa bochange mboka ezokende botika kaka makambo basapo wana bozolata na baconseil fo biso motu topera bino mbongo balocation biso na bana bokoki koluka mbongo na bino te mpo bosalaka foli mboka ezokende bino kaka milangwa mboka ezokende bino kaka yoka si mindele bango te bamelaka masanga te bonyokolaka basi boyaka kofingaka basi ya bacongolaise bamonaka mpasi na kosalelaka bino basemulu bamonaka mpasi na kosalelaka bino makambo ebele bofingaka bango bokritikaka bango ya solo wana basi wana bazomona pasi tellement bango bazomona pasi yango mboka mpe ezokende kaka boye tellement bazomona pasi. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Très élégante, quitte à dépenser des sommes d'argent très importantes. Au Kinshasa, on trouve de nos jours plusieurs sapeurs habillés en vêtements colorés, costumes, cravates et portant des lunettes de soleil, même la nuit. Même la nuit, selon les sapologues, le premier commandement de la sape est « Tu saperas sur terre avec les humains et au ciel avec ton Dieu créateur ». Le mouvement a pris une ampleur telle que des femmes congolaises deviennent aussi sapeuses. Il existe aujourd'hui une religion dénommée Kitendi, fondée par un Quinois appelé Stervos Nyarkos, qui s'est autoproclamé pape de la sape. Devant sa tombe, tous les sapeurs du Congo viennent se recueillir chaque 10 février. Le spectacle est d'ailleurs grandiose. Le style vestimentaire traditionnel n'est pas pour autant... Ekisoba sangaka. Bako suka kwa mbaka. Mutana mato ipwa yo kaka. Mato ele kaka mutute. Ojwamael était yo. Les hommes infidèles congolais surnomment leur maîtresse pudiquement deuxième bureau. Bango ya balobaki. Mbangu pema. Eloko elekitika ezali te na mokili. Ojwamael était oyoka bango ya te. Eliso na biso esuki awa. Tokutani mbala sima na épisode mosusu. Donc, bozala kaka scotché branché cimenté ndenge kaka tolobaka na la joie de vivre TV, IJKBB TV, Africa TV number 1 officiel makambo ezali. Waabudiwa, unastahili. Hallelujah. Hosanna. Wakubuti wanga unastahili.